Mbote mbote bandeko batali Arrête Kidimbu Shebo eza bino molobeli Arrête Kidimbu Shebo TV na te misu apo na pesa na pesi na Nzambe na nga merci oyo adamusaka biso butu moyi na pesi pe na babone na biso merci oyo baza toujours mpona kosupport biso bazokota soki biso tokoti eh, mboka pe na molimo toza malili eh. soki biso tokoti bino boyaka na mpona kosapoti biso mpona kosupporte biso Nazaka na lisolo moko lelo baya mwasi bapesaki nga histoire vrai esalami na kati ya Perth na kati ya mboka na biso babengi Australie. Lisolo wana mama na apesaki bandeko boni tolingi tolingana boye te tolingi kisongisongi kotongana kosala ba table ronde pourquoi ça eza likambo ya mama moko boye azalaki singo azwi molongani na ye asepeli na ye mpo to bafanda esika moko babala mpe basi babalani epesi bato yekeyeke epesi bato motu yango bino bomona so moto aza célibataire akoki kobala lisusu te akomi sere ya couvent akotika kaka ndenge wana vine mobimba soki azwi molongani na ye ya bien bafanda esika moko ya yo mpasi noni mpe bato baotya zuwa bato bazokende kotonga mama wana azwi nde molungani ya bien molungani mpe apesi mbongo ya libala kaka bato baliaka na ezingazinga songisongi na bino ekomi maladi bato ba bino batonga hmm? kaka bo baza na mibali na bango bino boza ba egoïste eh? bolingi aza na mobali te moto akutani na motu na ye ya bien moto yango mpe ake kopesa mbongo ya libala na famille na bango ya bino eswi bino wapi bobanda kobengaka na telefone hey! Eh! Ariete est-ce que oyebi bakende kopesa mbongo ya libala kuna est-ce que oyebi ke mimi wana azobala oyebi ke azwi mobali mabe wapi soki azwi mobali mabe na ye eza wapi botika mpe kisongisongi ko yo olingaka kozwa yo mobali olingi azala na ye mpe aye mpe aprive aya kozwa yo mobali nsima okweya ba avc bakende bino bakende bino na hôpital botika aza libre aza te so moto aza célibataire ntango mosusu oyo wana mosusu azalaki likolo ya sapatu na ye te kokuta na likolo ya sapatu na ye botika bafanda to olie totya bango na mabondeli nzambe esunga batela bango finika bango na makila na yesu kristu libala bango ekende wo mais yo ozali wana mpo na kokritike eza kaka yo moko te bino batable rondaise boyokaka te kaka botika bato kimia botika mwasi ya bato abala bafanda kimia na couple na siko baforme basi babali ye eza soki babanda koyiba na pembeni keki fiance no babali ye ya bino wapi bokenda kotonga eza kasi ofandi bokutani esika moko boye na table ronde bobandi bokomi bandoki bokomi bandoki ya vi na ye yo nde okela ye yo nde bivi ya mutu ke soki bazwani na mobali wana babalani basi babali ye bapesi bongo libala nde bapesaka mwasi nyonso ke soki babalani bakoboyelaka dans l'avenir boni bolingi kaka moto soki ndenge atikalaki singo azwi moto atika kaka singo me yo ozalaka na ozalaka yo marie mama ndako esika etangaka mai toyebaka te ntango mosusu yo moto wana oza marie yo moto ozokende kotonga mwana mwasi oza marie oza femme marie boza bafemme marie boza bafemme marie na basingo soki misato na bacélibataire misato bozotonga mwasi wana bopublie partout bozobenga ndeko ya mwasi wana yo ondimi ondimi leki no abala ya no abala mwasi wana e ye moto abaluka baluka bota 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 bana koto oyo kende oluka bajeune bajeune baza ebele mama ayebi ntina nini atiki bajeune akikokwela epa mama wana e botika bino toza na caractère bino toboyebi lisolo wana esami ya na pese soki bango bayoki yango te bopesa bango message mama na balimbisa ye batika ye batika vile kimia bato ko balekala mingi te kaka na bino bato boliaka na esika moko bozolia ba Hey, en tout cas yo ya mwasi kisongisongi nde otika te na mabala bato na bafamille ya bato na baekolo mosusu ya bato yango ndenge na bloka nanga fosi na facebook na ba whatsapp nyonso mposo natikaka yo olinga kotyela nga ata poison change habitude to bato bandeko bakoma oluka nzambe tika songisongi wana yango nde baninga nyonso bakima yo bandeko nyonso bakima lokola songisongi songisongi nde ekoma maladi bato baotonga soki ebele totikaka otyela biso bapoison hein tika songisongi change habitude baninga bakima ya tikaka na bato ya ekolo mosusu na bakoko Bonjour, baya mwasi, baya mobali, bokota boni ya konde epa Henri Kindushengo TV masolo eza kitoko masolo eza. Eza nde nzembo ya mikolo nyonso kolela biso te bokota toujours komiabone. See you, bye ba bon weekend. Bonjour, bonjour. Eh, oh, malili na mboka na biso ya Australia, malili makasi baya mwasi, malili makasi mpenza. Kotaka abomi ya boya ndenge na biso ya mikolo nyonso yango. Bino baya mwasi, baya mobali, botika na kisongisongi. Mibali bakomolata puta maputa kuta super te, impreco oyo ya kala wana. Botika na kisongisongi ko, ezoboma bino, ezosopa bino. Change ko, bato bakoma oluka elongi.